Nani? Six couleurs. Mais siko six couleurs oyo bamoni yo na vembo ozokima mbangu ebele bongo mpona nini? Bato mosusu balobi ke outi entraînement na ntongo mpo na mbangu ozokima. Lelo jour nini? Six couleurs. Balobi ke yo okangelaka bato ntina bakadena. Oza joueur? Osala mosala nini? Obulaka nzela nini? Kingasani zando rond point. Babelelaka nini? Belela nanu, belela nanu. Bitabe, bitabe, bitabe kingasani bosanga bino. Papa, tomoni bato batelemi ya ebele boye, masa oyo asali nini na soki babelela moyibi likolo, biso tobimi na aveni boye, tomoni ye, nga amoni ye. Yo omoni ye? Amoni ye bia bia biloko aya nango mbangu akima. Ya solo. Tobandi kutu olande tokoki. Mais ndeko mobali alobi ke aza receveur. Te, aza moyibi ya butu, aza receveur te. Ça va, merci papa.